tolingana toza libota moko toza bandeko makila oyo ezotambola na nzoto ne yango pe etambola na nzoto na nga tolingana biso nyonso nde maman moni Kongo na biso tukomi ko rater mingi nga pona nga na mona eza makambo belele komoleka na Kongo eza pasi président yo yebi to is a very sad news, but eloko msu ya osaleza te nzambe ye moko mutu. Le quoi ba producteur neti na mitan biso na fi d'ici tozo le mingi ba producteur tozana ba producteur te donc le quoi ba producteur tozana Team France Télévision yangonde maka yanike wenge yonde makambo salande makambo fini babi tolela na bandeko bazolela peto sepela na ba oyo bazana esengo chaîne abino Kin France Télévision oyo eza bongo kokamba na Yannick Wenge moto atonda na kibonzambe. Merci pour la fidélité abino pe confiance kimia ya kolo swingelo mabota mwabino toza toujours awa nazala ba artiste entouré toujours na ba artiste comédien oyo bazolela ndeko na bango Diane o lelonde bauti kotika yene mokola ya suka na place na ya suka wa kovanda naza vraiment entouré na artiste comédienne nous allons bango awa rythme toujours ya matanga Diane nazala maman Christelle ça va? Oui, ça va bien papa Wenge. Oui, na kimia na nzambe kaka nzamba obatela fa. Ouais ya Diane sala kindeni oka kiondeni Diane un artiste comédienne atiki biso ba bon souvenir na ozala. Yeah, is vraiment pass is a very sad news, but eloko msu ya osaleza te nzambe ye moko mutu apesaka ye pende mutazwaka toza vraiment na pasi ya kobungisa one of us. She was one of us, but lelo akei départ na ye akende na kimia nzamba yamba ye vraiment molimo ne pema na kimia. Maman, mais pourquoi artiste comme ne boko kufa belé maman chaque fois to tika biso dadi kitambala bate belé bato tika biso ti lelo Diana kufi elo nini kaka bino artiste comédien. Yeah, donc tant que bato ba pona nini kaka biso donc ngamo nazo mituna boleki maloba mabene la duchesse alobaka boleki mabe mingi après ba tournage mabe sala maka te wana baguerre esprit na bango wana bango eza pe façon ndenge bango ba vivre po ndenge biso awa na Afrique si to vivre ka toza vraiment moko tozaka moko donc na ebite nde bato ba biso eza liwa nzambe nde mutapesaka donc so nzamba zwi lelo ngai pende to telemina obo lobo ko yoka penga na kufi to yo pe journaliste ko kufa to ko lo bateka pona nini po ba rankine zebele non eza bongo te eza nzambe nda pesaka to botamaki jour moko te tant pe to kufa jour moko te ya eza liwa donc batika molimo ya ndeko epe mana kimia akende na départ na ye na suka na kimia vraiment bon souvenir nini oza nango ya Diane. Donc tant nga na bandaki théâtre baza vraiment ba sœur ba yaya oyo biso to bandaki kotala na TV ovandi otali pe bolobi ah sister ozo jouer bien nga lobi penga pe na ko matelo ko aye donc baza vraiment bato oyo babandaki ko sepesa biso so tozo tala TV to sekaka to sepelaka façon ndenge bazalaka donc ba souvenir eza ebele tant que na vanda na yete mais ko tala ye na TV ba souvenir eza ebele vraiment ndenge ya mboko yo ba mamba théâtre zo avancer ou zo avancer te ko ba avancer na ngote selon yo zo avancer. Yeah, selon nga ezo ko avancer parce que biso tozaka na groupe. Premièrement, ceux qui boza na groupe tende bo mona ke bozo avancer te biso toza na groupe. Biso vraiment dans tina telemia wa bo mona ngai Christelle ki mwana la darona eza grâce ya mon président Soweto papa Soweto agriti au fala né. So yende mutasala ngai nazala o nazalelo. Donc toza na ba pièce oyo tozo préparer les bino comme ba impuissant boyebi kande na memaka bino na house forts to keturo na impuissant bolanda biso bokota na papa Soweto donc na ba YouTube beaucoup ta biso toza déjà wana to bongisa bino biloko ya kitoko donc pona biso tozo évoluer. OK, na minute onenge mama Gabriel na matanga ya Diane aza vraiment mal répété vi ba tumba ba makambo des ba biloko bongo bino artiste so sa bino.
ya mpo na ngai nakoki koloba nayebi te bato nde mutu bazoloba me natalaki baémission na YouTube ndenge mama Gabriel alekaki na Diane bakendaki na Bellevue TV bayambanaki basengani bapardon me nazo comprendre te ti na baréseaux sociaux ezobima baza na baproblème siko baproblème yango bato bayebi yango eza bao bana kini biso lokola toza na kini te moyen toyeba baproblème na bango vraiment oyo baowela eza te artiste comédienne okosenga nini na communauté bato nyonso basala ba théâtre eza na Congo eza na poto eza partout okosenga nini ya mpo na nga oyo nakosenga eza sori vraiment mpo na manete oyo nakosenga eza tozala kaka ini tozala bomoko parce que tozomona na libanda sori batéâtre yango nde eza donc bazo éduquer masse mobo na ba TV mais oya biso ba congolais et comme le quoi ba guerre esprit ba bitumba ko welana ko boka na ba maladie ba kisi ba nini yango zo mona pe théâtre na biso ezo peser te zo so valeur te po biso moko to lingani te to lingana toza libota moko toza bandeko makila o ezo tambo na nzoto ne yango pe tambo na nzoto nanga to lingana biso nyonso nde to komona pe makam na biso ekokende liboso. OK, merci beaucoup azaye moko te toza matanga toza bandeko rume toza na mama comment nani mama grâce hein toza na bango wa toujours na kati matanga beni rume tota komona mama Diana tiki biso aza lelo nde ba okunda ye bino bosali mobange na matanga awa pona ko na mémoire kaka ya Diane na ebité lilobeza sunini ntake bino ba comédien ba artiste ata bino pe ya mama bolingo ezaka te lilobego nani ouais ngana mingi ezana nu na le bon mettre for émission nationale les cas moli moni puis na kimia faut respecter ba mort moni Congo na biso komi ko rater mingi ngapo ngana mona ezama mbele ko moli kana Congo eza pasi président yo yebi to za na Afrique du Sud awa moi je moya patron ya mundele ali nzela na Congo so li nzela abengi yo babitu ba ko moni ni mboka tie mutu so subila nzela eza logique mais so subila nzela bakangi yo dans la Congo il commence à se vexer oh c'est normal que la Congo comment anormal on a vraiment kolingana te pour nga liwa mama Diane ezaka liwa na ye balongola ba polémique ya mama Gabriel balongola ba polémique ba nini manini te eza liwa mutu destin mutu bango za nzambe de komati na bota manza yabike benya ku fa 19 donc comme na rankina mutu moko boye avant le 19 wana mama ko miyemta bomi ngai dans liwa na ye eza ye ndenge nzambe sala kina mukili pa kufi bien sûr eza ba liwa mususu bato ba força ngo okufa mais nga tema na za ma chrétien de naissance na croyant na biloko wana te ngabo na nga liwa muta kufi nzambe muta permettre muta na kufa c'est tout. OK, c'est bon. Comment ça va? Oui, ça va. Matin ikende ni na Johannesburg. Et que nango bien, to passer jour na biso bien. Je pense que na Congo pezo kene bien. Ba bunda te, ba swana te, mutasi akufi, nzambe mutazi molimo na e donc c'est un peu ça. Otokolo ba ya. Otokolo ba ni pour ba bandeko ba comédien, ba producteur, ba to balinga ba soutenir ba artiste comédien ba zaka na moi ba kubanga ça là. Donc ba producteur, neti na mitan biso na fi d'ici tozo le mingi ba producteur. Tozana ba producteur te donc le quoi ba producteur tozana besoin na bino boya bo soutenir biso so bino boye te donc biso tozana mutu mso ko soutenir biso te sauf bango moko jamais toza ba producteur ba sud-africain ba américain non fallait ka ba congolais ba soutenir biso to to vraiment na besoin na bango baya ba soutenir biso. OK, yeah. Merci beaucoup ma grâce tozana artiste monsieur Kotoyo comment toi aussi ça là yo baba boni souci ata bato baloba mpona mama Diane ndeka baloba toujours lelo na osenga na baartiste moni monda art oyo ndenge ezokomela niveau ekomela nsi boyokanga na bapale il faut ça teti monda art oyo soko olali bamoneli yo oso comprendre bato babeku basala bomo soko mutu akufi babomi siko mokolo ya ndimoso akufa bolobani ya ndimoso baza problème na okoyeba fundaki epana ni comme tout le monde boya tout porter plainte batika fe nanga zaka na problème elonga zaka kitoko te so bakisi suma kambwana so munta fundaki batika ba polémique wana artiste sane musano na kiteti makoluka to kota na via mu ozo comprendre nde ya ngwana eloko na opesa bango lisese moko pona ba omoni surtout basi na biso ba komi vraiment bandumba ngalo ba clair pona banga mutute la dichesse a la raison ba ko bandumba kane mama na ngamoko lo baka kwango balongola poso basombaka teze échantillon kwango foza na kasa po mutalukao bino po boza producteur fo bosala na mabe boko makindumba osala arme ya kindumba
moza éducateur tete imitation la vie actuelle ou réelle toza pona ko éduquer masse yo mo za ndumba siko te ba ndumba de lo zo boma bino yango wana ponga za clé na banga mutedo o ai yo tozali wana toujours ya niki wenge mutaleki ba journaliste nyo sa monde talaka kini France ya monde eza la journaliste a filmera Messi sur na mboka ni ya leki. Merci beaucoup l'artiste papa yo po artiste comédien mais en tout cas c'est regrettable oyebi ça rappelle ce moko tes pièces et continuer ba pièces c'est belé continuer ozomona tozana problème ya financement ya mbongo ozomona donc même tournage et sengara mbongo faut balia faut ba mela pour bazo en inspiration pona soki batu baliete parce que so batu baliete ba melite inspiration ezate libu mwanzala ezalaka nango na ezwaka conseil morote donc babilo rango yango wana donc on a un problème là eza vraiment important na Congo tolobelaka likambo chaque fois soki mutu abeli na famille c'est que noko ndaza ndoki soki mutu abongi yaniki wenga bongi c'est que na simana yo simbi mwa kisi moi bilo moko bongo yo fili kuto komo loba madame oui qui ont déjà na yo kango ke ba mebe ba comment tout le monde oh mais moi la main neli ba makambo yango donc c'est voilà quoi donc soki mutu akufi c'est que balié donc liwe c'est normal c'est tout le monde mutu nyoso kokende donc et dépendre na temps oyo nzamba tiela mutu na mokili donc tout le monde a makambo susu eza nango normal. Tu peux précipiter ta mort toi-même na biluka luka bikota kota mais soki mndo tamboli ndenge nzambe atindaka biso to tambola pona monde peza pe na ba principe nango oyo nzamba tia na mokili to landaka yango quoi donc soki to landa yango pe to progresser to ke na biso bien to monde nango normal ndeko atiki biso eza nango normal lobi nango to kufela kaka pona bato ko kufaka kaka vivre ko continuer rapport il faut et continuer donc totika vraiment moi ba polémique na maliwa bato et puis bandeko yo bara soki ka mutu azobela mbala moko azui ma téléphone azui akomisa ngo ndire problème na etala ko aider mutu ko sunga mutu o aza na problème ya maladie ezaka ya ko filmer te ko lakisa biso ke non aza kuna na kata azobela wana eza ko chola wana eza ko chola yo mutu za na posa ko sunga ye financièrement comment lakisa bolingo na yo ezate ke bozo ba image botambola ka bolakisa ka bo c'est pas bien un jour yo pour rezoper maladie posa mutu yo pour occuper rebelle soit to roza na problème ale to zo rapé ba téléphone na biso to zo ba image to lakisa ka bo tala ya za kuna non c'est pas bien to zala na bolingo ndeko sala ke Congo avancé bolingo ndeko sala ke artiste na biso ba kende liboso. Merci beaucoup. Et puis on a un problème ici c'est vraiment important il faut que to lobela yango to za na problème ya langue bande kona biso to jouera plus na lingala or lingala esukaka na